Bonjour, bonjour, bonjour. Bote na bino nyoso ba ebolinga mama ili anitu. Na pesi bino mbote mingi ba ebangai. Bino ba ebolinga kangai, bino ba ebo sepe la kananga. Mbote mingi lelo na pesi batu ya Etats-Unis ba bizwe bele. Soki na tali na moni nanu. Leki nanga katika pesa, chef katika pesa. Pesi langa ba mama mumudu nyoso ba salam ba bizu. Boka mata ba bizu. Mwa, ba bizu na ba mama Etats-Unis. Na pesi ba bizu nanga ebele, bele, bele, bele. Na ba mama ya Sydney o baza ko benga ngata ngunya soki mama ile ya nitu biso to tala kayo soki za na bato ba tala ko tala ka te mena ko linga mama nitu to linga kayo na pesi bino vraiment ba buze bele na pesi ba bizu na ndeko moko amosa benga na Djibouti me ko mona ende kima kinga na pesi ba bizu na bino nyonso bato baza na Cape Town na Jobu o balanda ka mama ile ne nitu. Merci parce que vous acceptez comme deuxième maman na bino. Tant dans le bac, il y a la deuxième maman. Maman na bino a mis balé, bon dimanche, vous acceptez la bongo. Et ça, c'est la merci de ma casse. Parce que, attends, tu as un commentaire à notre deuxième maman. Bisous, deuxième maman. Bon, on n'a pas de bingo à Kangai. Et ça, c'est vraiment un essai pour l'année. Parce que, nebi ke bana mingi mususu baza na babotite mususu pe bana baboti me balinga kama melia nitu comme deuxième mama la baron to ko ba bizu ebele nzambe apambola bino merci ne bo acceptanga comme deuxième mama bo adoptanga yo fait ndenge bo adoptanga en tout cas merci beaucoup merci na bino nyoso ba bo disposa tana bino pona kotala to pe pona koyoka soki na bike bana bo benga ba mama bo benga pe ba papa mc na bino ngoy bandi pour prendre pour le mariage ensemble suivant maman Eliane Nitu. Lelo kutuzo kende ko solo na ba papa ndenge toza awa babi mutu soko lingi mutu na yo ifoka ka olenga ndeka ngala lobake mama ejeni monga epumo na paske na linga kaye mingi tano zo ba matiti la ngolese la fille de ma mère parce que il y a l'amour entre nous tano zo ba ke yabe ya Zakaria ngaya pasi pe ya bisengo aha pona nini parce que bolingo ezali so na bi ya mette na ngana Toulouse ya bata papa Edo ya wakana pona ni parce que c'est ma grande sœur ya mette o leki na yo papa Edo ya wakana moni mwana popi ya mko. Ha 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 ha! Ah ha! Ah. So, vous avez un peu de temps pour vous séparer. Si vous avez un peu de temps pour vous séparer, sauf que ce que vous tamu soko bongwa na yupo kama nani okukoma muti ya esengo biso na Elia Nitu TV tozala kabatu ya esengo na Elia Nitu TV to linga kola na kanda ti na Elia Nitu TV to bata van olala obishire na nga mabiyo sona seko na jounal elo na moi pardonne nga aye awe zakat nengwa na Jésus Christ revient bientôt le balik nga yren masyandoki Jésus Christ revient hein? Bientôt. Ba papa, ba mama mikolo to wana pasi makasi, ba mama ba na katia kole la likolo ba papa, baza konyo kola ba mama, ba papa e likamo nini papa, bo bandi bo ndumba ki mkolo bo ipona nini ba papa na lo batang mwendenge wana, papa to mawanga limbi sanga nina na lubike makababo ndumba papa na sengi, papa to mawanga na Londra na sengi bo limbi si papa. Ce n'est pas dans mes habitudes, mais ebimi na ngoka papa. I'm very sorry. Ba papa po bani mobulu na kimkolo bo epona nini ba papa. Mi bali likamuni na mwana bino. Oza na mwasi. Ba sinye so baza nenge moko. Moko se tu mulaiye. Mone ne tu... Soko lingi mwasa za malamu. Nenge yoko lingi la nenge mwasa na yoko zala. Mo bali linga mwasi na yosi ma yoza ba retura malamu. Probleme za awa ba papa bako nyoko la basi makasi. Ye ango basi ya Kongo. Likambo nini ya na basi bako miko sukola bino. Bina bako sukola bino popozo wa depite ba ana Kongo te vrema. Bako sukola bino kaka likolo ya basi ya poto wa tabino moko. Pona nini? Ah mboko eza mboka malili. Eza mboka ya pasi. Mboko eza mwasa kenda kayu. Mbali ya kenda kayu bo sangisi bo sombi babie bo ke Congo bo sangisi po bo vivre bien. Pourquoi ba basi ya Congo mikolo boko nyokola ba coup de fil ka mama nitu basi bazunga mobali na nga mama nitu Congo e toyoka nanu papa na biso onenge azobele lawa ma Bernice kendo toke ya mete ayo kwa makambu zao. Shalom et bien-aimé dans les seigneurs. C'est le prophète de Jérémie Kabamba, voyant. Toza ba comédien de Namakambo, tozo loba toza na ba preuve nango. Tozo sa la théâtre na ilokote. Mais oublie pas ya makambo biso tozo loba. Et ça la bat moussouba komi komme mango na ba blague. Ndenge peuple, Bible lobi, l'ignorance tue.
Papa tant au baka, toujours se venu ma cabo, mon acte de maman bazan zoa, basibana zoa, tesa zoa te. Ma cambo yon de quoi zako denose, aza vraiment la katia mboka Congo, et ma cambo bien. Ba papa e, mi balia poto, webake, passe comme amine en boka. Baza prête à tout, kokenda kolia kabilialia, oba bingi singai, nakin de kolia, nakin de bo papa lokonin oyo kolia oyo nan olete banda, o botama. Tal la baza kolia se blum papa. Mobalie, tant vous en avez moins de 4 ans d'accord.
soki okokolinga mwasi ya libanda ndenge basi wana baza bongo aza na mobali te ye mpe mposa na ye ezaki aza na mobali babenga ye mpe ye madamu mposa na ye aza na mobali batya ye mwa ano na mosapi mposa na ye alalaka na lipeka ya motu banda butiti tongo papa ntango oyoki kolingana na innocence na yo nyonso na ignorance mpe obinaki kolinga me biloko bakoliesa yo kuna papa yango kotinda okangama na ye okolinga ye te lobi nango papa oyo so mwana mwasi ya mokolo kwanga azala vierge azala te aza te azalaka te me eza nini bateknike luka yesili na libandi teknike eya bateknike oyo basalaka mpo oyo ntango okende okutaki e mwasi na eza biloko ezali oyo esalaka ke babongisa ndenge wana me eza malamu te ntango oza na mwasi na yo na ndako oki kolinga libanda ndenge wana papa olinga olinga te bakolesa yo biloko papa oyo alobi bakolesa yo yango yo moto okolia yango apres vi na yo kobeba mpona nini mpona bisengo ya 5 secondes papa yo kolinga obebisa vi na yo mobimba oza na mwasi na ndako oza na bana na ndako kaka sentima na ke kongo e papa moi mpe so kuna ese engali motoki epai papa motoki epai modele bokenda kosalela yango na basi na libanda bobandaka kolia banda partout bobandi par les orteils la bobandi komonte monte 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 or na kati ya ndako makambo wana osala yango mwasi na yo te osala yango mama te mwasi na nga ndako atovana na biso atovana na biso azala wana aza mere abale aza mama na bana ozokanisaki makambo ozokende kolakisa libanda babolingo oyo ya bafilme porno oyo ozokende kolakisa mwasi ya libanda obandi banda na baorteil omati ozokanisa ke donc oyo epate mwasi wana oyebi bato kombe baleka na nzoto wana avan yoya combien de personnes baleka na nzoto wana oyebi bango papa combien oyebi bango mponi balekaleka wana na kati ya ndako komona aza na madamu mwasi na aza na kati ya ndako malonga mpe ezalaka nango mpe te mabale ekoma nango ka ese ekoli ya libale se evandi nango tosala nini tovanda na biso kaka mwasi ya ndako akovanda kaka aa mobale nanga tovanda kaka azo na baexigence wana te ya kolingaki antuka fo asepela afond afond aseklate non mingimingi bamarie baseklata lisu te a soki mwasi na kati ya ndako amiki koreklame aka a yo mpe omona teke na sina koli me ntango ozokende libanda olingi olakisa ke non nga na moto akonzo me na kati ya ndako ayo mpe so mona teke na sina koli me na libanda ozomona ke na sina koli wana eza te ozolinga ozonga jeune ozonga obanda kolia babiloko ya kolialia ozonga jeune bamona oza jeune okende kolinga mwasi na kishasa okangami na ye barapport boninga nazwaka wana mwasi na kati ya ndako oza na dialogue na ye te mwasi na kati ya ndako osolisaki kutu te nswaka na ozoseka na telefone me moto aza wana physique vraiment aza wana okakoswa na ye te bokakodialogue te eloko moko te me okomona moto bozoswane na whatsapp ozoseka kaka na whatsapp ozosala bolingo na whatsapp me oza na mwasi na kati ya ndako eza konyokola motema ya moninga ya malamu te ekiri longilima etomboki na kati ya kongo yo kanisi na moi ya kongo wana ntango yo uti poto oza na solo ya poto yo kanisi mwasi oki kolinga akolinga oka bongo atike pui fo oyeba ke ntango olingi mwasi wana oza yo moko te a epai ya komeka kaka komeka kosala bakisi kote kosimba kote akokende mpona soki boyebaka te bomoni basi nde bazalaka wana soki aza na beza mobali alingi mobali yo mobali oki kolinga ye nde bolinga na bafacebook na france aa na mobali na belgique aa na mobali na hollande aza na mobali na allemagne aa na mobali na états-unis aza na mobali aosalaka fiko fiko fion kongo maleke kongo maleke fiko esika kokanga wana nde esika asala nini nde place oya koya bapapa botika bizaleli oyo eza malamu te bapapa tokoyebisa bino na monoko nini na bango moko na kongo bakomi kobelela baza kobela parceke bamabala mingi bebi bamabala mingi ekufi mibale mingi a na poto yabike a na poto te neke esalaka mobulu nanga na kongo okenda mwasi na kongo nayebisaka mpe osokabwani na 17 a mobimba nayebisaka bino soki okei na kongo zala rare na quartier kolinga bamonamona yo te miso na kata bazotala oyekana mobali na yo kaka motema eza koswa e mpona nini ye mpona nini ye mpona nini bakosala partout le moyen bamosu bakenda kongo likolo atambola ekaa na quartier kaa na mobali to bamoni kaa bala avant zonga babwaki lembasu bamosusu vi na bango bavoisin kaka babebisa vi ya baninga bamosusu bapesa bango bapoison bakufa mibali
Bino ne boluka ka vama kamu na kacha banda kuna bino. Ozana mwasi na obia. Oke iko kunda papa na bino kufi. Soki pe mama na bino kufi oke kunda na mwasi. Ti oke iko kana makambo lingo kaka puna nini. Mibali bakana kana kose bino te baka. So na kikini. Ba petito na kini. Ba petito na kini moi soki se ye na ngo. Moi se ngali na umo toke se buwa kie soki nene nini. Azuka kwa moi ponja pangu. Plesi tuwana mai. Tozana deyo. Ba parfum ko lobate. Bozo bo ya basi na bino, likola kukende kwa meka meka, baliye saka bino biloko. Oo mela mai, nena mela mai na ngabo ye. Meje ni mongai, nena meli mai bo ye, ya kishasa za bo ye te. Mwasi soka pesi mbali mai na kishasa bo ye, yeba ki mwoye loko achena kati. Soki alambi biloko, mwa grigri ekoti na kati. Ukumona tango, bukumiko sona sona na mbali na yo, bukumiko sona sona na mwasi na o pardon, pona nini oke kolye bilialia. Ekiri longilima etombo kina kongo mibali bo keba. Ekiri longilima etombo kina kinchase zo bo mama bala nengo. Na nenga kosaka na tukutu, tena nenga mukete. Ba mama bo kimela na losambo. Ifoko kimela na losambo ba mama. Tika ka mbali no maboko anzambe. Paske mbali no yo lingie. Tika ka ina maboko anzambe. Lipsa anzambe. Aka ngaye misu ya bondumba. Misu ya impidisite. Misu ya pide. Amona kabasi te cha losambo sa losambo. Ozana mbali na foko zana habitude. Avabo bima. Bo sima ina maboko bo bondeli. Bo sambeli. Bo tiki june na bino na maboko anzambe. Pone bozo kino tamu wananzela. Bo yebite. Tu pete arrive. Kincha seza ya kubeba, kincha seza ya kuhinda. Bana basi bakisi ya kusaka na te paske bana bezo ya vi. Bana posa ba vivre malamu. Bana bango nyosu bakuma kana posa. Bakumba bajuk. Barav katre sile kuma bajuk na mikoloi. Bango so bana posa fubala ata kitoku. Bana posa kina na grand hotel uki oke kota la ye ame mwona grand hotel. Oke kota la ye ame mwona maluka bimisambongo. Ale sape yo poza muta pota la suki na muta kin. Menaza bien menye so wana. Baza ko zombongo na ndenge ya mabe. Bosa la tension ba papa. Bosa la keba. Oko yako baby salibala na yo. O baby si vina ona mwasi na bana. Ka apona 5 second. Second ona pe eza pe ya natural te. Eza artificial po ba chebi chacha ya model na model. Yo kamati kaka oke ko lia. Ozu kaka o lie. Ahebo lambe. Ahebo lambe. Nzoka biloko zolia, yaka kulambu wa kulamba te. Eza na ba epismu, mususu ya uti na mwepa ya mamua sukola kabangwa chena katia biloko. Yoko kanisozo ya deza ya mbiroza yu mkote, boza ba mbandeta lebele. Mino mboki papa. Boyo kinenga lubi, abindi bino ba papa matoi. Ya papa butiko bepisa mabala na bino. Oso vani na mwasi na yo, 40 ans. Nous aurons exemple ya yabe ya Zakari Toulomba, la mamie la plus stylée. Nenga vanika boy 40 ans na papa, Zakari Toulomba. Et bon, encore pour un plaisir à 5 secondes, libale koufa. Non. Jamais. Pour moi, nous avons un signe. Jamais. Yon wana fuko batte la libale na kata lo sambo. Libale batte la yon wana lo sambo. Kotika tante mouyini aya kokota. Botika pima kambo kendo kulia kalia kana bandako wa batu. Oye, soko zana papa na kini. Yo mko lambe laka ye. Otiki batu lambe bloko na ba. Mko lambe bloko kwa mbali na yo. So mko kwa lambe bloko wa mbali na yo. Bobi mimi mbali mbali bo kiibo liye. So mbo kena maluku bo kende kulia. So mbo kena kapela bo kende bo kiibo liye bo zungi. Zalaka penza sentinel. So zana mbali na kini. Zalaka penza sentinel. Ton pie mon pie partout. Aza a ozana ye. Aza o. Ata beke mziki mondo kendate. Kende na ye kakapona. O asure sekurite na ye. Mwa si fota la sentinelle ya mobali na yo. Ata mobali niko kwa ya te. Ekiri longili ma yeko kwe isa e kaka. Bazana ba jia ndenge na ndenge. Ako talo kwa na misu kwa abu. Afikse kwa misu. Yo mwa kwe. Ukwe mwa otini peti bitinda. Zuna kwa nwana ya telefon. Tozo binde bino ba papa matoi. Bosa la treza attention. Bino ndi boza kwa bepisa mabala ba papa. Ozana mwa si na otan wakiko linga libanda. Mwa si pe mwote me limiti. Bino kwa sa mwote mwa za kalibende. No. Eli bende te zaka mosuni. Kande yo zana mosuni. Ndenge pe ya mwasi na yo mosuni papa. Tango kwa sala mwasi mabe. A bengani yo lebi tango kwa bengani yo ndako. Akobi mwasi mabe. Nzoka yo muto bandi. Okobi kwa telengana. Okobi kwa kendela papa petina yo. Okobi kwa kendela papa kuzen. O ba bengani yo ndako. Mwasi mabe.
au bon sens qui m'a bien outi et pas une aïe ni balé bon sans l'intention mais c'est moi qui l'ai et un atinaté et même à canal loi liwa est à la tête de la cercueil liwa est à la bébé sa vie na yo on a vu na ya malamu na moi si na yo bon vanda canabino bien mais tant que congo bébé si vie l'école que na moi si mon akisha ça tant au lingi allié ce billet ça les na yé wana tant au cause esprit na onion ce tical karanakin esprit na onion ce tical kuna ba kuma ko skola ba ngoba mai tant au hotel bozo mon le quoi mami wa tant moko boya avegle yo aveugle koko aveugle au penza ou comme on a mosi na nda ku mabe au bosse ni ki mosi na bosse ni 20 ans au bosse ki bosse ni 30 ans okiro linga kaka lelo ndo mona za kitoko na ebola ma non ba papa pe bosse mbelaka bino mo bosse ka prière pour na bino bosse ka na protection ya Jésus ko na bino bino mo bosse mbelaka le salut est individuel. Moutou n'a pas semblé la paix pour la bonne moyenne. Attends, maman, qu'on semble la mieux peut sembler la mieux battre là. Il m'a comme balle n'a pas ce qui finit, baby. Ou comme la vie, on s'en va dire, ah, mon tout père a dit, ah, là, ça a raison d'en d'accouter, ah, la mère a tchang à l'ibandat. Au moins, au coffre déjà. Au coffre, mon zot tambola. Au coffre, mon zot tambola. Aux aïe, mes zot tambola, mon zot déjà, au coffre, dead. Pas déjà dead. Vu bas, ça a la côté. Et ça peine à brouillanter. Bote ka partout ka chuk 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 te wana mwana ndako so za position yebisa mama boye o boye mama sala makasi otali si mama sala makasi pesa bo pongala sa nini na bi mate mama ko comprendre ma bena bino mi bal de dialogue za la kati bolinga ko dialogue te ulinga bisa mo senda ku vérité te ki ngana linko lia ona ndenga ya boye lambela nga ona ndenga ya boye non so ko ke libanda obandi o kuna libanda banana mu se pe makolo mate o lie partout. On lit partout pour la question qui est là, on va la poto, la poto le kabongo, nzoka lokuta. Nanda kuno sala ango bongo te. Ok, on sala ango bongo na libanda, papa mouna o gang, ba mouna ki outi poto, oye bi ango. Nzoka nde, bo vanda na yé, un mois, deux mois, trois mois, quatre, inanet. Soko on sala ango sou bongo. On sala sou bongo te. Bo tika ko bebi sa ba vina, bino ba papa, le na yé na conseil. Bo tika ko bebi sa ba vina, bino ba papa, bo tala bana, bo tala sima. Bote le soko uti, yo moko mitele soka, yo moko tala kalba, so na bibi si vina anka na second boy. Vina yo moko ti. Yami yapsa benga na kabino. Bako boka bina libanda pamba ale, bima. Mwabasi baza mabete, basi baza mabete. Mabe banda kande paye na bino. Bino ndibo banda kama be. Basi ta. Mwoso zamba na kata ndako saka mabete kwa sabu mbeda on. Uye mwaba ya mpolitesi mwama kamuwe za laka zaka na mwaya kusona mike. Me mwosa mkalibanda buwete kana mbali kake lwe. Baka penza bula wayo. Mwosa kenda teka kana mbali penza za kapiena mbali na ye. Abi makalibanda kende kubimisa kulungwe la mbali musubi la mati. Leba bota penza na kibula ya makilame. Boye kaka non. Le femme ne sont pas comme ça. Basi wa zaka nengwa na te. Mabe uta kana bino mibali. Bo changer. Bo wume la kata mabala na bino. Tina mkolopo zo kufa. Oke na kimia. So mbali mtu kufa liboso. Ukufi na kimia. Mwasi patike na kimia. So ki mwasi mtu kufa liboso. Mwasi kia na kimia. Mbali pe atike na kimia. Yara matanga mususe bime musomu na ki. Mbali akufi mbali. Bande kwa ntuka. Hazo lela te. Awa lela nini? Abi bonde bara kende kapo nyoko linga mingi. Eza laka. Mama mwa sabi nga yosinga bi mama nitu. Ngamu kwa mbali nga kufaka na muna kwa mbonde bala. Telma nyoko la kinga. Eswe kina ngongate. Pona baki ataza na bomoi. Awasa ilangani. Mwasa mwasa benga nga hibisa nga pinza bongo. Aibi eswe na ngongate. Akufia kufa na ye. Pona nini mwonyoko li malamu kufa. Mwasa na mutambeto alela yo papa na bana. Mbali nanga ye. Boe nanga. Trezor nanga. Me yoza ya kukufa. Mwasa mutema wasa ba. Mwasa nkiba kendo kunde kutu. Pona nini mabeso kiliki. Mutabayaka. Bolingo pe et silaka. Et qui conseille à l'élo. Kadinab seblu ki Dieu vous bénisse. God bless you. Mungo abariki. Tatanzam kalusa kumuna. Nzamba nubeshenel banabetu. Bonsoir. Bye bye.